kale babeta biso ba série wana ba Lolo Brigitte bongo to kutani na bino mais na banza bana membre bazali na kati ya esika oyo ba ko exhibe ba pas de danse bongo bino bo tala yango na tiki lingomba ya le changamuka ya Charles Kumwimba ba interpréter le biso ba loyembo ya grand kale tokozwa bongo loyembo ya Lolo Brigitte ya Lolita Mia indépendance tcha moni ba table ronde pourtant wana balanga nzembo bazaka koyembela ka basite bayembeli basi bayembeli makambo maike mais kasi ba bosa ki pe ekolo ya biso République démocratique du Congo te oh lelo na bilenge to zai komona te Charles Kumwimba malobongo kabino na mitali pe da kokie yango wana na bimeli o lelo Angelo Mabateli Sali Sagai, Okoki Kome Mangabo ya Baba, Olive Salinga Imabeo, Lola Brigitte e Wangaye. Sukana ya boliwe
bolingo pesa epose bongo na sepela mama koyoka salite soki oboyi maloba banga lola bizita etalelino na kongoi bolingo ya mbongo ekomelaka te o oyo ya motema soka na yango liwa e Bosoko Kango. Lolita Mia. Senza tu io noi noi come in bere.